lelo bokoyeba pourquoi Manuela Kitoko mami na bino achaki stati wana. Bolingi boyeba bashu, bolingi boza curieux. Oh akofinga bafingi mais plupart bofingi te mais bosololi. Bobi mami, pourquoi mami? Mami mokile calme, mami Marichal, mami so longaki, nini mami, eloko nini ezoleka. Nanyangwa la musi mami na biso, nanyangwa niati mami na biso, na lokola suka. Manuela Kitoko atumbola kate, Manuela Kitoko alobakata bandaka mutu te, mais nini mami atie stati parce que Marichal mutu aklotira ki rando. Marichal mutu alalisa ki ba yuma kao. Nenge nini mami atie stati moko boye ya désordre. Bo bengelanga na la Chine. Mais avant bo bengelanga ba na Chine ba ya. Na ana posa koloba po bazwa kit na première classe. Parce que là il fallait les apona bango. Bo ya bo so na kit na première classe. Pour Marichal alinga loba. Maman bana 5. Moi si à taille S. Moi si à taille S. Moi si à tika ma bota la défaut. Moi si oko a comme na taille mindele. Oh mi bala mindele ba lingaka. Mikolo na zoliaka matiti. Mikolo na oliaka salade. Na boma kamba wa fumbwa na pondu ba fufu to boyi. Mikolo to oliaka matiti to oliaka ka biloko esalike na gérer taille. Ba légumes mingi. Ba shuna nga. Avant banda, nazo yambela bino na mutu moko azokota, po mutu wana mutu a provoqué, stati wana wana tie, mutu wana mutu alamusi ba milimo, o esali ke Manuela Kitoko, aokota life aoloba, alinga loba nini, mutu wana provoqué rando o engoleka, Manuela Kitoko na la Chine, mais avant na loba, ba chinois boya na bobenga ba chinois ba ya, avant na loba, ndeko mobali. Si nelanga demande to solo la to développer parce que balingi ba yeba Manuela vandaki pourquoi yonde ko mobali yo ko niatanga na lisapia suka bolingi ba baba baloba ndeko mobali tindelanga na demandes ba shunanga to zelanga na bino endongo parce que muto alukeli biso problème dans la Chine hier fois kota après sa bino explication ni ezoleka pourquoi na tie statut. Donc avant na loba nazo zela ndeko mobali tinda na invitation na yo pona koka koyamba yo. Boboye bandeko mobala mwaza nani pourquoi a créé rando oyo entre Manuela Kitoko na la Chine. Yé muta opia bine explication pour la baki lelo fokota na pesa to pesa na explication pourquoi boyo ko niatanga na lokola suka la Chine. Ndeko mobalo za wapi ndeko mobali tindelanga na demande parce que maye ningana rapamba te bakolo baloba soko moni maye ningani seke mutabwaki libanga seke loko za na kati ezo ningisa maye ndeko mobali kota ko tindelanga demande parce que nena vandi awa nzoto na komidi yako toka posa ko loba ndeko mobali tindelanga déjà tindi Zana tala so tindi. Na mona demande note. Bima na life nanga. Ndeko na ngai bima na life nanga. Zonga lisusu. Tindela nga demande. Parce que na moni demande note mingi epelaka rouge. Soki mutatindelio demande. Lolita lepika. Fille de chance. Babi linda la nouvelle riche. Oh linda pelisi moto. Oh linda mutatie songi. Bolongo la linda. Mutu apelisi moto akota. Mutu apelisi moto akota. Oye sali ke la Chine ni atinga na lisapia suka. Ye mutu azokota. Atindelanga na demande. Ndeko mobali bima. Eza rien à voir na linda. Statue wana eza nga Manuela munatie. Pourquoi nga natie statue wana eza rando oye lingeleka ndeko mobali azokota lelo. Ye mutu apelisi. Ndeni nazo mona demande note ko sala boete e sala boete milimo se la muki nazo mona demande tendeni papa nanga bima ozongi lisusu bima ozonga lisu na life mutu mwa zana kacha ameka na ko tindela nga demande parce que ndeni nazo mona demande ya ndeko nga kota te parce que si ja lelo eza par rapport ya ndeko wana bon meka ko tindela nga na ba demande net mutu nga kota na life nanga bato ba yebi nde ba kotaka na kati ya life ya mutu bon meka ko tindela nga na demande
Nasa net na ya mabino na kati ya life nanga parce que lisolo oyo elengi nango ezakaka mutu apelisa ki moto nzete otomatelaka pe ya moto kitelaka il faut na yamba mutu oyo apelisi moto rien à voir na Linda la Chine bolongo la Linda rien à voir. Donc invité à lelo ye mutani atinga na lisapi ya suka o ke to komi na moto epeli la Chine na Manuela rien à voir na Linda. Linda la nouvelle riche, Linda kitoko petite sœur à Manuela kitoko rien à voir. Moi na batu bo longola ye, bo épargner ye. Bo zela kaka na kotisa mutapeli si moto. Parce que na bobo so botali mingi, plupart batu bo commenter na statut. Bo loba malam, bo loba mabe, na bloquer mutu te. Bo yo ka vérité, bo yo ka vérité ba shunanga, bo ka vérité. Mais quand Kotinda demande, va bloquer demande, bocha bakier, ndenge ni nazomona te. Ndenge ni nazomona te, mais quand lisu Kotinda demande, tinda na Facebook na yo moko. Tinda na Facebook no moko. Kotinda na oya ngate, tinda na oya yo. Bima kota. Mokili to banga mokili. To banga batu. Bande kona to banga na batu na linga na loba posa ko loba. Posa ko kwa kula. Moi ça longwa boye. Po koma ndenge nini mama bana 5. Moi ça komi na taille S na bana 5. Ndeko na ngatindelanga na nko. Tindelanga na demande, bo tindelanga ba demande. Na mona ba demande na binote. Linda la nouvelle riche. Boza la pressete. Bato boza na kati ya life nanga. Boza la pressete. Parce que mutu achaki stati c'est moi. Nga na tia stati nanga. Nam na lobite. Boza pressé. Bo garder na maboko na bino. Bo garder maboko. Bo garder na maboko. Pofo avant qu'on loba. Avant qu'on sa la réaction. Il faut bo yoka. Et loko ni Manuela tomboki. Ndeko nanga mobile. Tinda demands. Nazo koka sute na banda. Ndeko nanga mobile demands na omona te. Nazo mona demands te. Ndenge ni nazo mona demands te papa. Mama, boza na na kimia bolingi kimia me. Botika so bolingi kimia to luka kimia bibe luka kimia na mutu nyonso. Ndeko nanga mobile na banda na ngai. Na banda na ngai, komela na banda na ngai parce que nazo mona demands na yo te ngape moyena tindelo demande exacte parce que sina bandi live. Na banda na ngai. Malwe ndeko na ngai mobali commenter na kati ya live soki na banda na nga sans yo parce que nazo mona te place ozotindela nga demande nani aluki makambo malwe Eliana aluki makambo Peniala aluki makambo nani Erichana aluki makambo malwe nani aluki makambo malwe aluki makambo nazomona na ngai nazomona demande na yo te na banda nazomona te nazomona demande na yo te na mona demande no te mais lekisanga na systématique no na banda parce que na mona demande te en attendant na banda na ebité po batumite me komi duku Manuela lingalo banini Manuela lingasala nini Manuela za kanda ba shuna nga bo batila munoko bon shuna nga na omona demande na yote limbisanga désolé nazo banda na banda live ezala ki prévu na banda live oyo na invité mutu apelisi moto na kati ya makambo ba shuna nga bande ko nga mbote na bino mbote na batu nyonso o bolandaka Manuela kitoko o bo soutenaka Manuela kitoko ndenge nga Manuela kitoko na lobaka nazalaka car na bandaka vitesse na 1 après ton niati na 5 toleki. Eloko nini oye bomoni Manuela kitoko lobby na chaki stati. Na che stati oyo eningisi batu. Ezangisi batu kimia. O batu ebele babenginga. Manuela nini ezoleka. Maman tika kirando. Pourquoi maman? Pourquoi? Bande konanga na vie. Eloko l'équipe patience ezate. Mutu amayele.
avant qu'on commente statut à mutu, avant qu'on commente le que mutu a commis, après si détail, il faut que l'ukaka, kozala na patience pe maîtrise ba chou ba faux compte bato nyonso ba fan obo lingaka biso ba fan obo soutenaka biso soki bo moni likambo to likambo mutu moko akandeli leader na bino to mutu moko alobi ko boma leader na bino to mutu moko alobi ke nakoyela leader na bino lobby la Chine bozwa kiti bovanda bana mayele soko yoki likambo Manuela lobike nakoya lobby lobby ezalaka 24 heures te lobby ezali 30 jours te lobby eza une année te lobby eza 3 ans te lobby ezaka mokolo moko boluka boyeba vérité Manuela kitoko tokomi na guerre na la Chine ndenge nini Manuela kitoko a déclaré guerre na Chine pourquoi eloko nini evandi na sima wana nani a provoqué Manuela eloko nini matisi Manuela mafuta bandeko nanga mbote la bashine nyonso bashinanga na banza mikolo lekaki tangu na utaki garde à vue bomona ki Manuela kitoko na kati ya mir nanga na tiaki presque tous les faux comptes batutu o ba soutenir na ba ko tia ba vrai profil na lobaki ke na sengi merci na ba faux compte nyonso o ekundela ka Manuela kitoko na postaki bilongi ya bato na osenga ba faux compte nanga merci merci kingani merci kingani merci kingani merci kingani bashu eloko eleki na vie kozala reconnaissant ezate nzamba lobi mikitisa ya kotombola yo lelo soki na koti life oyo eza cause ya la Chine bana Chine ba chinois bokomelaka nga na privé bokomelaka nga na messenger bo soutenaka nga ba chinois life alelo na koti te pona sala rando na bino mais na koti pona yebisa plupart ba chinois ba komelinga babi Manuela kitoko to sali no rando to soutenir yo na rando ya mutu amukuse ya joli bébé to soutenir yo Manuela na life na ba rando no na joli bébé Manuela ndenge nini mami na biso aboti Manuela ta félicitations te mami na biso aboti Manuela atako ko poster bébé te mami na biso aboti Manuela beti kara loko yebi la Chine te bokomelinga bato ebele bokomelinga na beti bino kara siko naza na capacité te ya kokendaka ko répondre bato nyonso naza na capacité te ya ko répondre ba commentaire o bana Chine o bo soutenaki nga na guerre ya mutu amukusi o asuka awa bo répondre mami obeti biso kara mais biso tozalaki tangu yo clôturer rando na yo na batu babetami tozalaki wana pona yo mais ndenge nini biso la Chine tobimi balongi biso pe to gagner rando na biso mami yo sepeli na biso elongo te bana Chine vraiment nga Manuela kitoko nzamba pambolanga na bana 5 naza mama ya bana 5 kobota ezali pamboli balobi muninga bali sepela moninga boti sepela bakanga ka mupepete soki nzambe apamboli mutu nga Manuela kitoko naza nani pona ko budeli pamboli ya muninga bébé na biso Eritiana mama na biso Karine Mokonzi félicitations na bébé Eritiana welcome na mokili ya masumu toyambi yo motema kofungwama nga Manuela oza welcome naza nesengo koyoka ke congolaise moko implice abakisami na mokili ebele bazokufa babebe ebele bakufi na maternité mais yo leki babebe wana bakufi ne loko te mais nzamba sali yo grâce bebe wana oye na mokili nga Manuela maboko pembe nayebi motema mabete na bana bato ya bebe Eritiana welcome vraiment welcome toyambi yo bashu ya Manuela kitoko nyonso vraiment félicitations na bana la Chine po baninga ba soutenir biso na guerre na biso tozalaki nango alors baninga pe na part na bango balongi etumba marqué ba jaloux na bango bazopola bazondima te bazopola baondima te vraiment biso soso pembe maboko pembe la Chine donc toza na problème na binote félicitations na bébé aza welcome mama na ye nzamba batela ye parce que biso ba Manuela oyo to yebi elenga comme mazemi muninga uti ko bota muninga passé à traverser ba moment ya passe na zemi na ye omoni zemi eza eloko moko
To mema keloko moko presque une année. 9 mois ezan de quoi une année. To me omuninga memi zemi na ye. Na ba mal à l'aise. Mokile telemeli na zemi na ye. Siko ngama mela kitoko. Na yako zala ndoki na suka. Muninga boti na ye. Na yako chaye mal à l'aise. Na bébé wana sika. Félicitations. Asala. Babenga ngoni. Layati. Babenga ngoni si mutaboti na lingala. Mutusoka boti. Azwata na ye. Azongisa. Tai na ye. A récupérer. Toyebi ndenge libumu esala ka batu pas soki mutu aboti bande konanga vraiment ngala problème na binote to bundaki na bino rando ami ya commun bo soutenaki nga plupart pe ya bato bazalaki na bozalaka na kati ya life nanga o pe bo komelaka nga soki otali pe bato bo commenter na ba statut nanga Manuela Kitoko to biso to yaka etant que la Chine to soutenir yo ndenge nino lingo balukela biso na ko balukela bino to ya bifo ko zala reconnaissant na mutu ya pesa ki over a mai bo pesa nga vers a mai tangu nazalaka na rando bo pesa nga vers a mai la Chine ngape lelo nazo fete na bino elongo po bino pe bo fete ki nga victoire na mona la Chine benga linda bo benga linda na YouTube po linda ayako kabola esengo ya victoire na nga nde na lalisa ba jaloux nde ba jaloux bazwa ba un coup KO bazwa ba coup de tête la Chine fetaki na bosa ni komba fio ya mbaki linda nana au nom de Manuela Kitoko komba fia ngoni na YouTube comme kimi la Chine yamba linda a se présenter lokola Manuela na la Chine pobo kabole sengo na linda ndenge Manuela longe tumba ndenge Goliath akwa ici David ndenge Marichal akwa ici ba Goliath bokabola ke sengwana la Chine na linda na kati ya YouTube la Chine bobenga Manuela mengana kokai koyate na tinda linda bo sepela ngape na melima ipo na bebe Richana binemi na bino bakufi soni nzambe na biso abimisi bino peka balongi donc to bundi bitumba mo to bini balongi bino pe balongi ngape balongi na longe tumba na koma Marichal na continuer à vie yango monike na ye kaka na ye ko fete na bino elongo parce que bozalaka na plupart na mire nanga so botali na kati ya ba statut nanga mutu afingi nga zate mais bozalaki tourner ndenge nini Manuela alinga ya rando na biso parce que plupart ba chino bo commenter na statut na mutu afingi nga zate mais elekeli bino ndenge nini to salisi to pesi Manuela loboko na ba rando Manuela linga balukila biso donc wana ezalaki part nanga Manuela Kitoko ya koloba na bino prost welcome bébé ba jaloux batikali na son biso to continuer wana ezalaki oya kolobela bino bande konanga ba shunanga to banga mokili soko za na camarade aza motema mabe lokola bato tozomona na kati internet ozomona ke mutu aboti muninga boti mais ozomona ke master na ozodiembela kaka pona koloba ke aboti te zeme za lokuta mwana za lokuta oyo nzamba zo sala ezomonana mais bandoke internet bovandi kake biso ba Manuela to koma ina duty bokotisaki biso mbutu na mutu mais to moni ba life salami ndeko mwasi tina kati ya hôpital na ba docteur bakoti na base mais soi-disant ba docteur bakoti na base bozo mona mutu na hôpital bozo mona mutu na ba minganga mais ezana batu ba olinga ka kondimate bandeko nanga o boza yanga biso to lobi to ndimi to clôturer dossier moi na botami parce que na poto eza lokola Kinshasa te pona Kinshasa oko kabela docteur 100 € po oyebisa docteur na lingi na sala base nanga docteur akondima yo parce que olingo sala base parce que base na Afrique ata $150 $50 na base au fouti docteur bo sali bo tourner théâtre de chez nous si qu'on a kati Europe wa na mona la plupart ya batu o bo vanda na ba life na biso ba mama qui connaît tout batu boyeba trop na vie est-ce que na poto awa mundele o atangi classe na ye atangi ba classe no ebi ko bima docteur na vie en tout cas peuple congolais to sa soni
Mutu atangi ba classe ko bima docteur, il faut ça la université. Au côté université, au bimi master, donc au sali ba étude moko ebele, au tangi ba mboule ebele. Si ko docteur oyo atangi na poto. Anio kwami, a se sacrifier pour na ba classe na ye, abimi docteur. Si ko yo pour na fille moko boy congolaise, ndeko na biso moko ya congolaise, azana ye na million te. Ya ko pesa mundele parce que mundele po sala ne kope ezo senga ba million mundele ba sala ne kope ya ba million po o sala kope na mundele kota na base na yo mundele a risqué carte na ye ba longola ye musala na ye po na ndeko moko boye a o sala base na ye ya ba internet o eza na communauté na biso congolais mundela risqué boulot na ye o ele isakaye o esombi sakaye bakar o esala kaye ezala siko bande konanga to ana deux choix parce que mundele po corrompre zo senga ba million e senga ba montant moko ya bien ayebi ke ata ba longolinga musala ngai mbongo ba pesinga e ko permettre nga na futa banda kunanga na sala makambu nanga donc ceux qui na comprendre bien la Chine baza ba millionnaire ba na kacha Chine. Donc, ba sombina ba docteur. Pour na nini ko pesa rabatu makambu ebele ya minene. Ka bino mo boko misa rabatu minene bande ko na nga ba congolais. Na Europa ba somba mundele te. Ato za mutu mbongo mundela lingara ne ba kopu wana te. Mundela za mutu a vérité. Mundela kota na lokuta mutu te. Ata ozo sekise 32 dents. Ozwi minu wano tche libanda lokola makaku ba ita. Mundela kota na buzo bate na bêtise te. Mundele akota na bêtise te mais to ko sala ba rando na biso to salaka ba rando biso tout finga naka mais ba rando e comme pe motema mabe elekate to le qui s'appelle dosité biso tout fingaka biso tout finga naka mutu malamu na mokilo azate ezala mama na Eritiana aza mutu malamu te biso tout bato mabe mais tango zo sala likambu to le qui saka dosi ya mutema mabe te soki loko monani mutu amonani ke muninga boti bolobi ka félicitations oboti félicitations c'est bon et bon esali nini bon comprendre mo changer ta méthode mais kodinda makali kamone za bongo te bande ko nanga bashu bo banga ba camarade bozana bango OK atelemela vie ya mutu atelemela likambo ya mutu atezo mona na keza vérité mais ozomona master na yo te ya dinda mikaka vérité yango na misu mais master dinda mikaka vérité za lokuta bashu bokeba na batu na mokili tokeba na ba camarade ebele to ozana bango na mokili tokeba to banga mokili bashu nanga Congolais aza motema mabe Congolais aza motema mabe ba délire auto salaka na ba ekolo mususu balela ngo bambongo mais biso lelo to komisa délire ya barando délire ba futilité to komisa ngo penako ne vandi na mitema o santi ke muta o souhaité pena muninga kufa tina mbeto hôpital muninga pena asimba bana te mais yo nzamba pambola na bana yo za na bana mutu lokola nga Manuela soki ate ennemi na nga Obanaï ko bota tenza ma pesio ma bota. Oui, félicitations. Bébé Kola. N'a préféré bébé na zo bota ma. Aya rando na bébé Rosaline. Donc, osate ke bozo linga. Bozangi sabatu ba longwa na sa moyo yo. Bolingi batu bazala na kimia te. Bokomi ko zangi sabatu na kimia na solo. Bozo lukaka malheur ya batu. Bozo lukaka malheur ya batu. Eza sou rando te. Rando ezake yo a vrai chéri. Nga na vrai chéri. Otandi bana na tandi bana otandi saki nga na tandi saki olakisi nga mobali na nga pe na lakisi mobali na nga olakisi nga pale nga pe na lakisi pale olakisi nga ka nga pe na lakisi ka yo cheke yo libumu pla nga pe na lakisi ke mama bana 5 libumu pla wana za barando yo soko simba la nga pe na lakisi ki na simba la soko latara bijou pe na latara bijou wana ndi babenga ngo barando mais barando ya lelo bandeko na nga ba mama baleki ba master tomatisi doza kindoki bwendeni omona mwasi kitoko ochiepe periko ochiepe mesh ochiepe manzako ochie sili mais mama na ndoki kabia mpemba likamni bandeko nini yango esila rate nini yango esila rate bashuna nga nini esila rate soki bo poli nde nzamba sala mokili soko poli ezalaka na équipe mo reganyaka
ou bien boke match nil. Si on a minute na likambo ezoleka match nil ezate moko bo traumatiser mokili. Zemeza te, zemeza te, zemeza ezate, zemezali ezate. Nanga Manuela na komaki na doute. Mais tant to moni minganga na kati ya hôpital, elongi ya minganga na kati ya hôpital, biso tout obota, appareil wana balakisaka batu wana, ezalaka soki motema ya mwana, ezobeta bien te. Mwana zo pema bien te. Au fait, au moni biloko balatisa ki ba ceinture wana. Eza pona ko contrôler kier ya bébé. Siko mundela zo ba pareil ya hôpital. Mundela komi ko salisa ba pareil ya hôpital ba G. Ba pareil ya hôpital e komi nango ba pareil ya ba base. Eloko wana balatisaka soki mama ba pasi ezo ya makasi te. Ba pasi faut ya ka chaque 10 minutes, chaque 5 minutes. Siko mama écart ya ba douleur, air moko 15 minutes, air moko 20 minutes, air moko soki boy. Siko respiration ya bébé. Eza sous stabilité. Yango ba tchakango ba contrôler pema ya mwasi. Soki pema ya bébé, soki ba moni bébé ngo pema zo kende bien te. Yango mona à partir appareil wana ekoki ko senga ba sala maman césarienne parce que bébé faut ba bimise plus vite. Bazo contrôler bébé. Siko pona nini? Non, masala nel kabalondo okoti na suka okoti mwana katikati ma chérie. Eza par rapport tant to sali ba rando otobundi. Plupart ya ba chinois bayaki ko soutenir biso. Ebele ya ba chinois tant to komaki na suka ya rando ba yuma ba betami. Ba chinois bayaki ko senga Manuela Kitoko aleka na bango pona ko fete na bango nde ba yuma ba betamaki. Siko ngana kendaki te na tindaki Linda akende. A fete na ba chinois elongo. Siko ndenge ba chinois basalaki nga pe esengo wana ko fete na nga. O ekomelaki biso to beti ba yuma. Bango pe na ngambu na bango balobi ah Manuela Kitoko to bundi rando en commun. Biso na bino to baneko aka ko sala rando contre mutu amukuse. To sepela kina bino tango beti ba yuma. Ndenge ni le komi na tango na biso, bébé na biso abotami, obeti biso ka kipa ka kokolo, kara.com, lokolo za na problème. Alors biso plupart ba chinois to eko soutenir yo na mie. Ti le lope to zalaka na kati ya mire na yo. Si ko na koki ko répondre tout le monde, ezala na privé, ezala na ba photo na ba statut, na koki ko répondre te. Nde na chaki statut wana, biso to zalaka bato rando. Muto rando akendaka na makamuka na ndenga rando. Oui, po Erichana za beba rando. Mama Erichana za beba aza mama ya rando. Alors bato rando tanga zo annoncer likambo. Il faut kende na brutalité na britandela. Bato amona ka Manuela ya rando. Oui, parce que ma finga esala abiso bien. Tant na che statut wana na chaki po na finga mapekala, na yo kande ba finga nga, na yo kande ba pupula nga. Yango moni plupart bato ba yelelo na kati ya life oyo. Po ba yo ka Manuela zo finga la Chine, mais ezalaki jusque pona koyebisa bana la Chine nga Manuela Kitoko soki mutapesa ki nga kopo ya mai na moma ya pasi tangu pe bino malamu ekomeli bino nga Manuela Kitoko pourquoi pas na la reconnaissant ya koyebisa bino ke merci la Chine na soutien na bino félicitations na la bébé oyo Erichana aye aza welcome na mokili ndenge pe bébé Rosaline aza welcome ndenge pe bana na biso azaka welcome na mokili ndenge pe bana ba mama la Chine ba tata la Chine bébé na bino mwana na biso Erichana azali welcome tozana problème te c'est ça un peu on a quoi expliquer yango wana masalanga ballon d'or Anelka donc voilà bachou donc elo ngana lo banelka nanga obungi singa mais c'est pas grave masalanga na bosene lo na lo avant na lo ba awa donc bachou nanga elo na linga lo bana bino bolongo la Linda azana esengo ndenge nga Manuela Kitoko nazana esengo ndenge bébé na biso Erichana abotami ndenge bana ya Manuela plupart bana na ngebele bakendaki na mira la Chine ba komantaka ba sepeli na esengo na bino donc bana ya mami bango pe ba sepeli elongo na bino vraiment on a pas ekoloba yango wana donc conseil na ko pesa na kati ya communauté na biso donc esika na suka ki yango wana par rapport ya bato mokili par rapport ya bato internet par rapport ya jalousie tant le moni moninga
Nzamba salelié. Totika kokosa peuple congolais. To arrêté. Kolia bambongo na sima traumatiser batu. Match esi esili. Mindele ba docteur ba monani na caméra. Appareil ba singawana. Ba latisa ki mama na Richana. Na kati ya hôpital. Eza ba biloko ezo sala na ba appareil. Donc eza ba biloko ba appareil mundela ko salisa ba appareil na ba jeté. Pona ko kotisa ngoka na life moko boye. Oye ko pesa mundele eloko te. Donc botika lokuta match eza bien bébé ya bato si abotami. Siko o monte ke soki bozo kontie bo bimaka bandoki. Bo bima bandoki bien maquillé, bandoki bien sili, bandoki bien manzaka. Donc ba Harry Potter, bozani ka po bandoki poto bakenda na kombo. Bozani ka kombo na katikati ya makolo bo pumbwe. Donc bo pumbwe, bo mélange avec, bo méla poison, mati et sili. Vraiment bandeko nanga, on a mis na loba. Ezalaki wana par rapport à la Chine. Mais tant tozo continuer sujet nanga ya lelo, eza par rapport ya motema mabe na kati ya communauté. Motema mabe bomona ki na kati ya live nanga na kati ya mir nanga ya Facebook na posaki papa na biso apo bomoni mwana mobali kitoko maître champion bogos mobali mora kitoko alale bembe na kati ya mir amanela kitoko bandeko nanga tokeba na ba camarade bandeko nanga tokeba na mokili to banga vraiment batu na kati ya sa moyo bino ba jaloux bino bato bolingaka ke oza na problème na mutu oza na besoin omona mutu wana acha zolo na elikolo bino bato yo bomesana na kobwakela baninga maladi bino bato na communauté na biso bokoma komona mbasu bomona maladi ya mpese ba maladi kilikili bokoma kobwakela baninga ba maladi po yozo sepela na lipambo la muninga te po yozo sepela na ballon d'or te po yozo sepela na linda la nouvelle riche te oana poso mona baninga bakota mabele bandeko nango bozolandanga bato mitema mabe bozolandanga o bolingaka bomona baninga na cercueil bokeba na se ya moyo neto vandaka soko bominga Manuela kokanisa te soki lelo yo bominga Manuela otika la libanga mungwa mutu moko te na sa moyo yo akotika la ka libanga mungwa mutu moko te na sa moyo akosala ka succès libela na libela ezaka Yesu tala ndeko na biso mobali na koko yoki sabino ba audio ya papa na biso apo babwakeli mbaso ya nyoka mbaso ya venin mbaso ya nyoka ekenaka ebomaka mutu rapide moto wana ezomata na motema yo mutu oke olinga komona pasi ya baninga douleur ya baninga souffrance ya baninga mbinga mobali wana za mutu makasi me mbinga mobali azolela Nzambe zwanga na koki pasi ote Nzambe nazokoka pasi te Nzambe na koki pasi te olelisi motema ya mutu yaya mutu azokufa na kombo na yo mutu azolela na kombo na yo mutu azosenga Nzambe na ye papa zwanga na koki na nga lisusu douleur te papa pasi eleki ndeko mobala akufa na kombo ya mutu abomie alobi Nzambe sala justice papa apo akufia alobi Nzambe sala justice naza mutu makasi mais na koki pasi ya mbasu te ndeko nanga o gagner bravo mais yeba ke na sa moyo yo eza na Nzambe oke alala kate animba kate Nzambe za juste yango zo mona na ba famille mususu yo ndeko mwasi yo bungisi na libota moko songolo obomeli bango yaya obomeli bango papa obomeli bango leki obomeli bango noko obomeli ya bango tonton mais yeba ke o yo ko perdre na vie o perdre bana na yo o perdre mama o ko perdre ka batu nyonso yango zo mona batu mususu na vie o kozanga nyonso Nzamba ko iko permettre ke yo lie mutu moko mais na konzela ya mutu moko wana Nzamba permettre parce que mutu nyonso na vie azalaka na mwana na ye moko alingaka azalaka na mutu ne moko alingaka azalaka na mama to tata na ye alingaka siko Nzamba botola yo eloko yo tiela ka motema na vie oyebi pasi ya mutu akufeli oyebi pasi ya liboto ezangi apo yo mutu oliende kona yo mutu obwakela ka batu maladi yo ebi pasi
ya kotika bana baolela papa. Yo ebi pasi ya kotika bandeko baolela ndeko na bango. Babi kufela. Oye ba pasi ya bandeko ba kufeli. Na ute komona na ba mire ya batu na Facebook. Natali théâtre, moi muki extrêmement ko ya théâtre. Ya ndeko na biso meta ya théâtre. Meta asala ki moi vidéo moi muki na ndeko mobali. Ndeko mobali ye kolela. Ah, papa na biso akufi, papa na biso akufi, papa na nga akufi soki mama na nga akufi. Meta zo ebisa mobali longba kuna. Pesa nga mbongo. Nga na osengo mbongo siko yo zo lela nga matanga famille na bino. Meta sekaki mobali. Metangu mobali alobike ebembango bakundango na bakongo to basala nango nini. Mutu akufi eza mama na bino. Bomona kinde meta baluki. Meta komi kolela. Yaya kufela oyeba pasi ya muninga. Oyeba pasi ya kozange loko ya mutuya. Yo muto zakake bozu ya mute koma ko salo pasi. Bonheur ya mute koma ko salo pasi. Kitoko ya mute koma ko salo pasi. Olingo bebi sa muninga ka po azwa bashida. Olingo bebi sa muninga po azana succès. Olingo bebi sa muninga po azana bana yoso botate. Eloko ne loko ezana tanango. Motema mabelelo etondi na kati ya communauté. Yango mona na communauté na biso batu plupart ya batu bapesaka batu ebele na communauté bopesaka nga kanda. Bopesaka nga kanda motema mabe. Tozo avancer te. Soki totali biso ba congolais. Tokoma kolatisa ba président. Oh président Fati Beton. Mboke si baby nango Fati Beton. Mboke baby te. Peuple ndeza ya kopola. Peuple ndeza lilala ya kopola. Peuple congolais, communauté africaine, eza ya kopola. Batu miteme eza mabe. Mais bolingi kolatisa ba charge na ba président. Ndeko na yo moko. Kotala na kati ya ba couple. Mwasi na mobalo ba beta na kamagoda. Mwasi na mobalo ba mona na kamutakala. Mais omona mwasi azolinga mobala avancer te. Mobala azolinga mwasi ne avancer te. Après boya koloba ke président na biso azandoki te. Kindoki ebandana na kati ya ba foyer na biso. Ba vrai chore eza biso moko na kati ya ba foyer. Muto okuto zana ye. Muto azobotiso bana. Muto azobotelo bana. Mais olingo mona bonheur na ye te. Kindoki yango bolingi to mona ndenge ni. Kindoki to vivre na kati ya ba couple. Tozo sangisa nzoto. Eloko eleki kindoki loko ya magoda ezate. Mais batu mibale babeta na magoda. Mwasi ayebi mbongo ya mobali te. Mobali ayebi salaire ya mwasi te. Mwasi asalaka makambo en caché. Mobali tango mususu ayembaka. Mobali tango mususu alingi apposer candidature. Mais omona ka mwasi. Jean Didier yo posekisa nga. Yo lingo poser candidature comme honorable. Didier tika kuna longba kuna. Simba nango te. Opposer. Donc omona ke muninga soka yena idée. Muninga soka lingi asala likambo. O ezake ameka expérience moko boy aza sir na ye aza na mayele moko nzamba pesie alobi ke ndeto za awa soko tali bato ebele bo landanga mobali no ye bisoka ke na lingi na koma président na Congo bomo na ndebo bude mibali na bino pona ni totondi négatif na kati ya ba couple nanu to kende nanu musika te na kati ya ba couple na biso ba africain ezala mwasi ezala mobali totondi si négatif. Mobali na osoka lobi ke la lingi na koma président. Soutenir ye. Mwasi na osoka linga koma soki président, soki ministre. Soutenir ye. Ozana mwasi ayembaka. Soutenir ye. Ozana mobali ozake homme d'affaires. Mobali ateka abiki na ngina kota na business ya diama. Oko yo de amuta liboso ozo bude mo mobali na yo. Donc libabe zo bandana na kati ya ndako. Oza sir na ete. Yo okoma loba bibiki mwani. Bat bateka teka ba diama bazana bango ebele. Totonda négatif na ba vie na biso ba chou. Na kati ya ba vie na biso réel. Toza mitema mabe. Toza na esprit ya freinage. Afrika za na esprit ya blocage. Tolingi to mona batu ba avancer te. Bon c'est na to va na to sola. Tolingi to mona batu ba avancer te. Avancement ngo ebandaka na bandako na biso. Ko réussir ebandaka na bandako na biso. Soki na kati ya ndako no ba ondima ote. Siko o s'attendre nini? Po yo moko na kati ya ndako no ondima ka mobali na ote. Siko bataliban ozozela nana nga yo ondimelo mobali. Nana ko ya ondima mobali na yo. Soki yo moko na mukolo mobali. Soki yo moko mukolo mwasi.
ozana musir na mobali na ote siko ozozela nani aya kondima mobali na yo ozozela nani bashu na nga totondi négatif to fungola mitema na biso to fungola mitema to se soutenir moninga linga sala likambu soki yo za na mbongo zwa ta mwa 1 euro na yo contribuer po moninga eloko zo linga sala avancer to lingi batu ba avancer te to lingi batu ba tombwa mate soki yo botaka te soki moninga wana oyoki moninga azwi zemi ya mapasa yombala mo moteme baby to lingi komona baninga baseka te to lingi komona baninga ba marcher te bakoma loin te na ba vie to za na esprit ya blocage lelo yango bandeko na nga na kati ya communauté lelo na kati ya communauté kala to banako sepela na ba fête o moninga bali yo muto ozosala fête ya mariage yo muto mesala na ba anniversaire yo muto mesala ko sala ba événement pona ko sangisa batu bandeko na nga ko kanisa te jour alibala na o batu nyonso yo bengisi o bengisi mutu na batu ebele lelo mona o bengisi mutu na libala na yo o bengisi be invité bo kanisa te mutu nyonso ataka nde asepeli ne sengo na mutu mususu oye libala muninga bali alati voile na ye muninga mobali na ndenge balingana yo yebite po bakoma na esika wana ya mariage mais omona mutu azoya na fête ya mutu aye na poison mutu azoya na fête ya mariage ya mutu azoya na poison na ko poisonner ye akoye Manuela na mona amona lokwa ye aza danger lelo na mariage na ye ngombe to soso bakolia oke poisonner mutu jour ya libala ne poisonner couple batu babalani pona nini tozo sepela na sengwa baninga te tozo sepela na mapamboli ya baninga te tokeba na ba fête tozo sala tokeba na batu tozo yamba na bandako tokeba na batu tozo salisa lelo tokoma ko banga ko salisa batu plupart ya bato to salisi na kati ya communauté soko tali ba rando ebele to zanango soko tali ba problème ebele to ekomeli biso na ba vie plupart ya bato to zana bango na ba problème na vie réelle eza bato to salisa na ba vie Kongola zana ingratitude Kongola ye baka bolamu te Kongola kaka oyo ko sunga ye lobi ye wana mto alinga la kisoke yo Manuela kitoko yo ebongo soko salisa kame lobi nini yango boniko lelo barando to koma na ngezaka batu to salisa to koma ko banga na ko salisa batu pona nini obanga lobi ka mutu na vandisa na ndako ye wana kaka obalukilanga bande konanga to vivre na monde moko soko mi batelité nzamba ko batelo te abi avant abatela yo moko mi batela bande konanga na monde lelo to vanda na ko préféré na vandisa ta mutu alibanda na ndako kende konanga propre ndeko nanga na kati ya ndako jalousie bandi na kati ya famille jalousie bandi na kati ya libota lelo ta omoni mutu azana pasi sunga epesa mbongo musika totika ko salisa batu to pusa bango pembeni bashuna nga tokoyi ko boya ko sunga batu te mais soko zo sunga mutu ko sunga pembeni te sunga ye musika lakisa mutu wana nde baluka mbongo mais azala musika ya libota na yo batu ebele to vandisi na kati ya bandako lelo ba memela biso ba problème ezalaka na mama moko boye kana ba periode to sala karando mama moko auta Suisse soka auta pingana to yebite kaka nde na yambaka ba fan na telefone mama wana zo lelelanga na uti Suisse mobala bengani nga na place ko vanda te na bana ko vanda kala na Hollande ngabine mama uti Suisse mkolonine ona uta Suisse lobby ba yambinga place moko boye mais lobby place ngo ba obimisanga na place ko kendete na bina mama na problème ezate comme obimiso lobby 12h nga lelo na banda ko tuna ba place ni ba yambaka batu ba ko lalisa batu ba Caritas ba place oke ba benga ba 15 na luka ba place ba 15 na kende ko tika yo mais mama na lingi place ba 15 te mama wana zaki na posa aya ko vanda na ndaku na nga na ebisi mama na vi ba chou ko yoka mutu sonité vie eza moko vie eza lotote nzamba pesa biso chance une fois ba chou na nga boyoka bien mama na insister tokutani ya linga ya pa na nga na ndanga bite mama tantine nga na yamba batu na ndaku te mais na yebi na kotika yo te il faut na zwelo solution ba yamba na ba place ba 15 à partir à 15
Soko sali 2-3 mois kuna bako luka ba pesonda ku ba aider yo. Mais soko zo vanda pananga eza solution te parce que suka oro luka il faut luka place à ba organisation ba aider ba pesonda ku ngana pesa nda kute. Mama na bandi ko botela nga mu comprendre. Toke ko tika e pa batu wana 115. Soki bake ko tiko na 115 ba lo barate ke oza na famille. Toke na tiki mama na nga na batami mama na kende ko kota na 115. Ake ko yebisa bato 115 na yaki na ndeko na nga ser na nga azali banda. Bato 115 ba yebise teto ya moto kende ko lala e pa bandeko no parce que awa place ezate. Ah, nga na yebisi ser ndeni bazongisio. O ba lobi place ezate nga bi impossible ozana mwana moko ba benga na yo. C'est que yo yebisi bango petite sœur no aza. O na lobai na bango bongo. Nga bi ser. To koma ki 23h. Nga bi nga na ndaku na nga na lalisaka mutu te. Mais nakotika yo pe libanda te. Nazo futela yo hotel. Nazo futela hotel place akolala lobi to luka solution. Na futela mama na hotel. Lobi na ngo frère moka monani. A aider mama wana. Mama na boyi. Ake no olala pa frère wana. O nazala bandeko na nga. Dikubo akomi na bandeko su na Hollande. Akepa bandeko na e. Tanga akepa bandeko na simbite. Akomi su ko benga nga. O place na kena ke simbite. Manuela na yatana la jour moko. Ba jour ezaki ba période de fête na la jour moko pa na yo. Apona nga bi mama. Nga pa na nga mutu akota kate. Siko eloko elekelinga. Pourquoi mama wana bandaki ko insister ke aya kaka kolala na ndaku na nga. Aboyi aide ya mindele. Eloko nini mama na bungisa ki aya kolala na ndaku na nga. Bande ko na nga. Toke bana biyamba yamba. Toke bana 32 ans. Kozalaka naïveté na vie. Surtout biso bato to boti. Surtout biso bato nzamba pesi biso chance ya mabota. Tozo batela milimo na kati ya bandaku. Mokili ya lelo. Ndeko na ye ko vanda. Wa ya ko vanda. Ko vandisa mutu na ndaku te. To vandisa rabatu na ndaku te. To bokola bana ba jeune fille na ndaku. Lobi ka jeune fille na bana mobali na. Kaka mutu ozo bokola. Lobi ye mutu akoma adversaire na yo. Lobi ye mutu créer lo ba problème. Parce que na kati ya ndaku. Pourquoi na lobi na kati ya ndaku? To vandisa rabatu te. Manuelo zo kabola ba famille. Oyebi soki ozo vandisa mutu na kati ya ndaku na yo. Oza susu na vie privée te. Akobanda kolandela ba téléphone na yo. Osolola ki na nani. Olobaki nini. Okendaki wapi. Eloko nini ezoleka na kati ya ndaku na yo. Yaya. Na mbulo ndeto vandi na 2022. Il faut que boya molimo a contrôle. Mutu avandi na kati ya ndaku no azo contrôler yo. Lelo ka mutu wana azo contrôler yo. Lobi yo wana ko détruire yo. Oko vanda bozi mwana no betie mbata. Ndekwa filmer. Ah, beta rabana. Kaka ndeko wano vandisa ki na ndaku. Akanga yo ba klebo wa. Na kati ya ndaku na yo. Kaka bambato yo beta kile msu bana na yo. To gangela ki bana. Ndekwa filma yo. Azela koka mkolo bungela ye. Tango ko bungela ye. Nazoko kako yambote. Ndeko tindalinga na wako ko yambote tisiko. Nazomo na ba demandi ya ko yambate. Sala lokolo bengi nga okati nga life nazonga. Pona mona ta msu ezo bege par rapport à ça. Benga nga appel normal. Et ça lokolo kati nga life pona kata ona zonga na life ta msu no mona demandi no. Ovandisa mutu na ndaku, mutu akolinga kanga o kleboa, mutu akoma kovanda, tokoma kovanda na esprit ya rando. Tozo vanda na batu na esprit ke lobi soko sakani na nga, nde na olali soka o. Bande konanga l'homme prudent, voit de mal de loin. To mona ba problème na musika. Kata. To mona ka mabe na musika. Tomona ka mabe na musika. Muto ka osalisa lobi mto oboma yo. Yaya. Toza na posa ke nzamba pesi biso bana. Tomona bana na biso bakola. Tomona bana na biso bakoma batu munene na société. Mutu nyonso to kovandisa na ndako asepelaka na yo. Ndeko moka betela nga lisolo na ye. Abi Manuela nazalaka na pisser na nga moka yaka shenga. Pisser yaka shenga. Amelisela nga mwana bicarbonate. Oh, amelise linga mwana bicarbonate na esprit kaka. Ndeko na nga kata. Amelisa mwana muninga. Muninga tikela e mwana. Abimaka akenaka feti.
atikeli pire sœur na ye bébé na ye ya sika bashuna nga atikeli pire sœur bébé sika pire sœur ate ko melisa mwana bicarbonate ya pharmacie pire sœur a melisa bébé ya muninga bicarbonate na esprit ya miliki siko botalaka mai wana bicarbonate bateka na pharmacie ezala pona ko sukola lolemu ya mwana muninga tikeli o bébé na ye amelisa mwana muninga bicarbonate mama esprit esike vandaki esprit salebi ke azonga ndaku mwana ya bébé azolela mama mona ngo mystique amona ngo mystique mwana azolela aolela nini ona pesa ke miliki wana mama kende ko meka kala miliki yango abi weza miliki te o pesi mwana ngeza bicarbonate obonga na yebaki mama mema mwana nena urgence bato urgence ba c'est chance au memi bébé oyo na hôpital parce que bicarbonate ba melangote bicarbonate wana za juste pona ko sukola lolemo totala méchanceté ya bato mutu mususu po azobota te tellement ayena ndaku na kuta yo bota otikeli ye bana na yo ake ko melisela o mwana bicarbonate ba shunanga pona motema mabe nzambe mutu apesaka nzambe mutu apambolaka biso ba manela kitoko yo soki to simba bana 5 eza pona kitoko te eza pona bote te eza pona mbongo te mais eza pona mawa na nzambe kaka nzamba za nzambe ya mawa asalaka na moma na ye asalaka na ngonga na ye mutu na muteloko ezoboma biso na communauté tozangi patience tolingi ko patiente te toza motema duku bashuna nga tosengaka nzambe apesa biso patience toyeba ko patiente moninga zui sepela moninga bali sepela moninga bana basilisi klasi sepela moninga nazo balisa sepela moninga tanga zozwa mais est-ce que azui likola lipamboli na azui likola bénédiction na yo bana wana moninga boti asilisi bana na mokili yo muto obotaka te na kati ya life na nga soki ndeko aza pembeni no aboti sepela na lipamboli ya moninga po nzambe afungolelo baporte moninga azwi sepela olobi nzambe merci na pamboli nzambe komona esengo ya mama Eritiana esalinga plaisir bino boyebi oflate nzambe te nzambe baflataka ye bashuna nga nzambe baflataka ye olobi nzambe merci natali esengo ya mama Eritiana esengo etondinga na motema nkolo nzambe kaniselanga pe na beba kitoko ndenge kanisi ndeko na nga na Eritiana nzambe na yebi koza nzamba mawa ah Seigneur tala mwana kitoko pesi muninga tangu yo zoloba ba bonne parole ya kitoko wana zoloba ata ba loba ko mela milangi ata ba kata o ba trompe tomona bato ebele ba kata bango ba trompe ba bota parce que nzambe azali nzambe ya salaka opération sa cicatrice nzambe asalaka lipamboli na ye eza na posa ya trompe te nzambe soka lobi apambola yo ata ozanga ba trompe bakata o ba trompe obota parce que azali nzambe po yo na nga tozala na mokili toza mabele akreaka biso na liloba akreye mutu pe mutu atosi nzambe aza na kapasité tala kaka Marie alala na mobali te mais abimisa Jésus siko nzambe wana aza na kapasité ya kosekisa yo mutu omoni oza ekomba yo mutu omoni ke moninga wana boti Eritiana bimi bebe moko mais tangu mususu nzambe akopambolo na 4 mapasa 5 mapasa 6 mapasa soki 6 babenga mapasa 6 babenga bango nani na yebi te nzamba pamboli na bana 6 mbala moko balekisi na ba journal eza incroyable oye mone loko lekela docteur bakoma baloba incroyable mais c'est vrai cette dame là na âge de 50 ans abimisi bana 7 abimisi bana 8 oh lem sunga manuela na sala ka fier mama bana fionto 5 mama bana fionto 5 menzamba pamboli yo oleki ngambala mona bana 8 na mbala moko to boti 4 8 po azam zambe
Nzambe atelemaka mutu asuka na vie ya mutu. Mais bato ebele bozo yeba nde secrété. Po Nzambe apambola yo. Ba porte so kanga mabiso. Motema mabe. Yango neza clé. Yako kanga ba finance na biso. Motema mabe. Yango neza porte. Yako kanga mapamboli na biso. Ndeko fungola lipamboli te. Fungola lipamboli na yo. Sepela na bonheur baninga. Sepela na bozuya boninga. Moninga balobito lela na ba oba olela. Mutu akufeli lela na moninga. Kosala ki munene te Nzambe aboya mapeka. Eloko ba benga na diable na mabele eza mapeka. Lelo na diable ye moko. Lelo diable akoma ko lela pa nkolo abi Nzambe. Batongo ya mokilo benga na mabele. Me bato ba ekela muna yo nkolo. Mutu azala motema mabe na ede nature comme ka diable mutu amvuta kinga. Me ba mitema mabe musuto ozala rien à voir na diable. Eza rien à voir na diable. Na diable ye moka koma étonné. Motema mabe o evandi na communauté congolaise. Lelo to koma ko sepela mutu akufi to sepela. O sepela na malheur ekomeli moninga. Me Bible lakisi biso to lela na ba oba o lela. Malamu na kende ko lelisa. Ba pesi oneti ozana ba invitation mibale. Ba shunanga. Na boyo kangana bien. Ba shunanga ya lelo. Ozana ba invitation mibale ba pesi yo. Ozana invitation moko ezalaki ya fête. Fête yango ba bengisa 3 mois avant. Obongisa pe lambana kitoko kolata na fête. Sikoyo lobi okende fête lelo yoki sango mutu moko boye bobana ko solola akufi bashunanga. Okokende wapi? Okokende wapi bashunanga? Fête yo ba pesa invitation 3 mois passés. To okende ko répondre ndeko yo yebaka auti ko kufa jour moko fête avant fête wana to le même jour ya fête wana. Okokende wapi? Ndeko nanga bashunanga na ebisa yo. Okende sou fête wana te. Okende ko soutenir mutu azo kufeli, mutu azo lela. Malamu ke mutu ake ko soutenir mutu na matanga ke mutu yo ake ko tia présence na fête. Soki mariage wana o raté, mais mukolo ba ko fêter une année pour na mariage wana okokende. 5 ans ya mariage wana okokende. 10 ans ba ko fêter ya mariage okokende. Mais ndeko akufeli, matanga, ndeko wana ko zonga te, akabwani na biso. Bokendaka ko soutenir bato bakufeli. To apprendre ko sepela na bonheur ya baninga. Des fois to koma kaka tout et comme sorcellerie. Nga makambo ezo si matin na vie. Mama na biso azandoki. C'est que tata na biso mutamvutanga. Na famille na biso bamvutanga te. Bamvutement mususu to tika ko kosela bato ya famille. Biso moko mutu to kangi ba vie na biso. Yo bala raté pourquoi? Ozo bala te pourquoi? Parce que ozo bala te po motema na yo eza mabe. Motema na ezali mbindo. Soko yoki mutu abali, libala na evanda te. Ba kabona na bangoti, mobala na yebaka yeti. Mobala na venturier. Yo koma na okaka expecter Colombo ya ba vie ya batu. Osepela na likambo batu te. Abali si bana, ye se wana, moi sabali si bana, kasi ye moko moi sa vie ne ezalaka bien te, atambola bien te, tel mère, tel fille, moi na nenga ke libala, libala ko kufa, moi na libala ko kufa, azaka na kindumba lo kwa mama na ye, otonda négatif, osepela kana biloko ba ninga te, moi na mutu abimi joueur, abeka rabale, bazu moi na muninga na équipe songolo, bana biso d'Africain, tata na ye modèle aliaka pilipili mwana na okobando kima mbangu na stadi abano koko kima mbangu antura bana ba africaine baliaka bakwanga na bafumbwa biloka mafuta kasi bano kanga epe makuna na podium e bana kanga kuna na kata stadi otonda négatif yango zo mona bato ebele bobota bana kitoko bana ba obala te po yo mamo zandoki motemeleki mabe bana baninga bazwi ba diplôme yo ka ko wolo mwana ngo diplôme ya malonga mwana ngo azwi mais diplôme ko sukola bakoko masoko mawe mwana ngo akoli na poto musala ka sala ya ko sukola bakoko masoko diplôme mwana ngo azwa
ya kosala ko kipara bana ko garda ka bana na ba crèche on a pe diplôme malonga mais nga ya na biso pe asala musala na bana crèche siko yozo loba tang yozo loba li solo batu ozo tala na vie na yo o contrôlera kaya bana na o landela ka vie ya bana no place bakena o landela ka bana no te siko yozo zela nzambe apambola yo nzambe ko pambolo ndenge nini parce que nzambe soka linga ya na vie na yo nzambe azokutoka na kotonga azokuto na négativité nzambe azokutoka na kento motema etonda mabe motema ekoma négatif olinga kolandela ba vie ya batu docteur Colombo inspecteur Colombo epanza makita mama panzaka sango yeka likamu nyonso elekaka na bandako ya bato yebi fille de chance yo yebaka makambo ekomelaka bato na ba vie yo yebaka déjà venir ya batu yo yebaka déjà lobby ya batu yo tielaka batu ba point na ba vie attention soko zo beta lisolo ya vie ya mutu bashu biso batoto salaka ba rando biso batoto zaka na internet to komantaka Manuela kitoko wana tango nga nazalaki na garde à vie congolais omona motema mabe ya congolais tango mususu pe na lingai na betele musu 10 ans na kati ya boloko mais omona mutu mususu otali ata bana na ngate Manuela bana wana ya Rosalie naza mukia koza na besoin mama na ye Manuela na kende boloko Manuela wana ifwa kende boloko mwana mwasi wana lekisi apesa nga kanda o souhaite nga na kende boloko po ndenge na binaka e jenaka yo ba fier na nga na salaka e jenaka yo kaka ndenga benga naza ya edi China Rambo, Marichal Manuela, yo inelanga kaka, pona salaka bizeti. Ozo lingake, o souhaite nga na kufa, na kene na boloko, bana nga bazanga mama na bango. Siko, nzambe grand prêtre, avandi na kiti ya trône na ye, azo tala yo, abi, en tout cas, nzambe kuta chikoba kochako beta na maboko, nzamba beta na maboko, alobi, God forbid yo na ebite soki langi kolwa lobaka meto lobata na néerlandais toto loba na anglais God forbid yo ma sister wow peuple congolais what I see yo elekelaka na nkolo oyini ndeko na yo akende boloko ka pasala ka bizeti me kotala yo muto ozo souhaiter Manuela kota boloko oza mama na songi oze panza makita oza kutu plus que ndoki koleka Manuela me yo ozo souhaiter muninga akota boloko nzamba ganga ka nzamba simba ka mutu tanga kotala kaka dossier na yo alobi o na pambole lelo te azala le chèque na kati ya liste nzamba pambola ne mutu nyonso mais azongi soka sima na mulongo Jésus na nzambe mo agangi Jésus tala bato Yesu nanga Yesu masi akufela ki nekulusu pourquoi motema mabe boye de cœur de l'homme est mauvais mitema ya bato eza mabe totali na ngambu ya Brazzaville ndeko na biso Mirai la fintai aza mutu asalaka rando Mirai asala rando lokola ngana yo ni personne aza parfait mutu akoka na nyonso azate mais lelo na kati ya communauté na biso totalaka ba défaut na biso te avant Bible zoloba avant na lakisa yo lisapi omonde na lakisa bino bato ba otala nga lisapi bino bashuna nga bino na lakisa bino lisapi moko omteke bisabino mais botala na sima lisapi na nga misato 1 2 3 misapi etalaka mutu ye moko nzamba yeba pourquoi tango zo tia loboko boye liboso ya muninga kieba misato ezotala yo lelo na kati ya Brazzaville ndeko na biso Mirai la fintai bomoni ebembe o na tie na mir nanga ya vie na biso Apollinaire champion Apollinaire na tie na kati ya mir nanga bashu boyoka motema na biso mabe ezala tous les deux Congo tolobaka lingala Brazzaville Congo RDC mobalo akufi babwakeli embasu na obeta lisolo mwa nkie po batu bo comprendre bashu nanga balobaka mutu aza na droit ko juger mutu azate sauf yemei
Nzambe ka mutu azalaka na droit ya ko juger biso na kati communauté na biso ba africain. Il faut qu'on arrête ko bimaka ba juge. Il faut qu'on arrête. Lelo biso mutu so pousser binemi na biso nzamba sale la bango. Lelo biso na kati ya communauté na biso. Yango somo na mutu moko boyinaka, bo comprendre te amataka kaka. Mutu moko bozo ina na vie, bato ebele bo ina mutu moko, mais bozo comprendre te mutu wana zo tombwa manenge nini. Boyo ka lisolo ekwe na braza. Ndeko na biso Mireille la fine taille, aza ndenge biso ba manela kitoko, to sala barando, ndenge ndeko la Mireille la fine taille, azalaka China Rambo na ndenge ya braza. Asala rando na batu. Maître wana kufi azalaka lokola protection na ye. Otamoyebi kaso oza na rando wana mwa mutu na yo soki otie munoko olingo kanelanga maître ipo azala simana nga pour rendre kendaka bongo za na mwa bayaya mwa bayanke mwa basutenaka yo. Siko mère na biso Mireille la fine taille aza mwasi ya mundele. Abimanga na mundele azo bima pe nande kona biso ya mutu mwindu congolais. Bashu boyo kalisolo. Mundele oya bala Mireille accepta na ye mwasi na ye abimaka na papa wana apo akufi Apollinaire. Bande konanga tozo vivre na 2022. Tozo vivre na monde moko boye o ezake tout est permis. Mibali bakoma ba pede, basi bakoma ba lesbienne, bana mike ba bébé bazo violer bango, ba pédophile baza. Tozo vivre na monde moko boye, mwasi aza awa mwasi nase aza netolomo. Tozo vivre monde moko boye, awa mutu aza mwasi likolo aza mobali. Donc tozo vivre na monde moko boye, makambo nyonso ekoma nango normal. Mutu akoma kolala mbwa, mbwa akoma kolala mutu. Siko ndeko na biso Mireille la fine taille, bashu, toyoka no lisolo. Soki aso sala kindumba na ye. Azo bimana papa apo, mobali na ye oya latisa ye bag. Accepta na ye mwasi na bimaka na tata apo. Bashu nanga, problème na biso eza wapi. Mutu na mutu akipe makambo ezo leka na kati ya ndaku na ye. Siko ndeko na biso Mireille tangu mobali na ye likangu na ye apo akufi. Aza mutu ayeba kiti. Aza mutu baliaki ba melaki ba betaki magoda. Ndeko wana akufi. Mireille apelisi kamera azolela likangu na ye. Oyo mobali na ndaku ayebaki. Brazzaville etelemeli mutu moko. Bandeko nanga ya Congo Brazza. Biso otozo bamba Mireille libanga. Biso tozo bamba Mireille libanga bandeko nanga Brazza. Toza faible, boa faible. Bino bokanisaka ke nzamba za nzamba bana bitike. Nzamba zala nzamba bana bitike kakate. Nzamba zaka nzamba ba ofelente. Mais nzamba zali pe nzambe ya batu o mokile rejeté. Brazzaville bo rejeté ya Mireille. Brazzaville bo boaki ya Mireille. Mais na sengi kaka na nkolo. Nzambe ngana za na kati ya Hollande na yebaka ya Mireille. Ya Mireille abanako bundela nga na kati ya Facebook na nga. Na yebaka ya po. Bazalaka bato ba commenter na mir na nga. Mobali wana commenter na mir na nga to solola. Mireille to solola to commenter na mir. Ya Mireille. Soki mokile boaki mutu po na vie privée na ye. Eza vie privée na ye. Mutu moko te aza na droit ko juger muninga. Communauté na biso photo arrêté. To koma ko somba makambo eza ya biso te. Mo Brazzaville mo bimetele meli ya Mireille. Ya Mireille. Nalika na yebisa yo. Soki mokile boaki yo. Soki mokile yini yo. Nzamba zalaka nzamba ba ofelente. Nzamba zalaka wana pona eloko eza na tina te na kati ya communauté. Nzamba zalaka wana pona ko komisa tina te koma tina. Ya Mireille. Tika ete nzamba telemesa yo. Tika ete nzamba pesa o loboko. Tika ete nzambe a console motema na yo. Place nga mandela na ko console yo ete Mireille. Nzambe loboko na yo esimba Mireille. Ndeko na biso Mireille na zo loba. Akoma ki na point. Akoki mafinga te. Akoki pasi ako rejete te. Ndeko akomi ko senga nzamba boma ye. Nzambe zwa molimo na nga. Nzambe zwa molimo na nga.
nzambe ozwa molimo no te nzambe fa telemisa oyo ya Mireille bato bazobambo mabanga nzambe aza capable ya kolalisa bato bibembe po yo Mireille ozwa kimia tozangisi mutu kimia po na vie privée na ye yo za nani nga naza nani po na ko juger baninga mutu akoka na nyonso aza te sauf Jésus nzambe ayaki po na biso bato ya mabe nzambe ayaki po na bino ba juge internet te nzambe ayaki po na bino bato ya malamu te lelo bino bato bokomantaka na kati ya ba internet bino soki boyoki likambo ya mutu bobandi kofinga mutu bobandi kopalola mutu nyonso te azalaka makasi mutu nyonso te nzambe apesa motema munene bolingi boboma muninga po na vie privée na ye Mireille azo dekone est-ce que aza mwasi liboso dekone Mireille aza ndumba est-ce que aza mwasi liboso azosala kindumba ebela basi ya mabala bazosala kindumba ya Mireille eyebani me yo vandi na ndaku na yo kindumba ozosala nana yebi yango boyebi ke bandumba ebele bazala asu na vitrine te communauté boyana bandumba ebele bazala asu na vitrine te bandumba ebele babatama na kati ya bandako ya mabala plupart ya bandumba bakima vitrine bakoma na kati ya ndaku omona femme seule moko boya na bana 5 me ndaku na ye ekoma sali ya kosala kindumba ekoma sali ya kobeta magoda na mibali différent yaya toza su na monde ya kojuge mutu te na kati ya bakouple c'est délire tout est possible délire est comment so na sepelaka na mona mobali na nga zolala debasi e vie privée na nga soki mobali na nga sepelaka amona baobeta nga magoda de mibali nyonso makambo likola makambo ti bashu na nga problème na bino eza nini communauté africaine problème na bino eza nini na kati ya bakouple na bato bana badelire na bango mobali na accepta de mibali babetaka mwasi moko magoda bomona ngo te communauté congolais tomona ngo te nini ezoleka o Mireille asali abomi nani communauté Brazzavillois abomi nani o botelemeli mutu po la vie privée na ye ba mama kindumbe za so elora sonite na ero so muta décider na ye na teka nyabuchi na teka e anzoto na nga boye ba ko respecter ba vie privée ya mutu mwasi ya ndumba zalaka rekoni na kati ya Bible mwasi ya ndumba apangusaka Yesu makolo na maya misu bandumba baza rekoni kolala mwasi ya ndumba ofutie mbongo te ya lisumu ndeko na bino mwasi Mireille asali ni botelemeli ebwe abomi nani tocha na seko Congo Brazza tocha na se Congo Brazza bocha na se tolingana après boye kotika charge o ba président na biso ba mitema mabe biso moko ba peuple to mitema mabe Mireille la fille taille je suis Mireille moi Manuela Kitoko nazala rapona bato pe bukile boa ki Mireille je suis Mireille moi je suis Mireille la fille taille soki bato balingi ya Mireille te nga Manuela na lingi na motema mobimba ozalaka shuna nga je suis Mireille à 100% vie privée netalinga te mais tozo lela no elongo courage ya Mireille nzambe apeso makasi ya Mireille ça fait longtemps na solara na Mireille te ça fait longtemps mais azala shuna nga ya ba nebele abundelanga soki moi inane moko boy na yoka su Mireille te mais na yoki ya Mireille akufeli na ko souhaiter mes condoléances pour Mireille banda inane to solola te non na mona ya Mireille a commentaire na mira binemi nanga na ko boya ko souhaiter Mireille mes condoléances pour Mireille a commentaire na mira ya binemi nanga non tokoma ko ina batu na makambo mike tokoma ko ina batu pona ba vie privée na bango bokeba na makambo ko telemela ba vie ya baninga biso moko tozo pesa nzambe occasion ta musu nzamba zaina na posa salela Manuela te mais nzamba otala ka niveau communauté bolingi Manuela te niveau batu bolingi avancement ya Manuela te niveau batu bolingi libana Manuela bolamu te nzamba vanja albi bon bango ba mona lokwa ba yanke
na banzo pambola Manuela nzamba pambolinga abani ko pambola nga na bani ko somba lupangu na poto na bani ko somba lupangu na Congo na bani ko fungolisa ba faire nzamba oyebi mama mutu arando elo kwa nkolo azate nzamba mama na mutu arando nzamba za mama na mutu a délire po mutu asala ka délire lo kwa nkolo azate po yoto ngo lingo freiner muninga nzamba alinga tombola muninga na po lakso ke ye mutaza azana liloba suka na vie ya mutu to sala attention tango zo bundisa vie ya mutu bashu kocha pointe to chaka virgule kocha pointe parce que point wana nzambe mutu achaka ngo point nzambe mutu achango to chaka virgule ezana bato ebele bavanda na bafriki baloba na bango ke yo famille pauvre plupart abato tozara na bapoto malgré to koma bato mbongo na kati ya bapoto mais plupart ya bato to yebi le passé na biso ezana bato mususu bakoma poto parce que nzambe alingaka lakisa na quartier na bango aza nzambe malgré bozalaka babola malgré bozalaka bateki kwanga malgré bozalaka bateki makala malgré bozalaka mateki lipa bachaka babwaka maya soso omoni bato mususu baya poto bakola mama na bango na commerce ya mapa azobwaka mafuta ya soso to mafuta ngombe likolo ya mapa donc akanaka poto te na vie mais tellement baseka bango trop na quartier tellement bato a quartier baloba trop batiela bango point mukolo mususu bolali boloti na quartier fiu bana na bakomo kola na quartier balokoti mwana moya mutu mbongo garçon monga uti poto uti France abendi na amemi alongolie na quartier amemi mikili bo sutuki oyiba biloko na bato ebele ba sutuka ezala nini ezala ka force ya nzambe makasi ya nzambe evandaka na silence maloba na ye echangeaka bavia bato makasi ya nzambe evandaka na silence donc nzamba changeaka mutu na minute na secondes nzamba manipulaka biso jeka lokwa damu manela kitoko balobi ya bonga te manela kitoko balobi ya osala boye te nzamba aza capable abetika damu boye abetika ka bouchon boye atindeli nga mobali moya mbongo nzamba abetika ka mwa bouchon boye atindeli mwana nga mobali moya mbongo ya bali lobi to komo seka mbongo bashu to doze motema mabe na communauté doze ya motema mabe ekomi kosopa na batu lokola mai doze ya motema mabe ekomi kosopa na batu boye tala doze ya motema mabe mitema batu tala botala na kati ya mitema batu ebele tala motema mabe ekoma kosopa na batu boye tala motema mabe ezosopa no lokola mai na kopo tala motema mabe eleki batu motema mabe eleki batu tolili kosepela na lipambo ya baninga te bozwi ya baninga ekoma kosala yo pasi bozwi ya boninga ekomi kosala yo pasi bashu mwana Manuela azwi diplôme alongwa kuna mwana mwa azwi diplôme bongo mwana ngo mutasisi ba diplôme nyonso alongwa ni félicitation oyoki mutu abali félicitations dans na Facebook plupart ya batu na kati ya ba Facebook boza mitema mabe omona mutu aza amina ona kati ya Facebook amina yo a posté papa adieu papa okende kopema na kimia son âme repose en paix papa boko lekata niko tia babenga ngoni ata mawa na stati ya muninga na photo muninga poste akufeli na stati muninga ti anniversaire ya mwana na ye ata félicitation na mwana na ye oyo ke akokisi mbula ata muninga boya boti félicitation de muninga boti félicitation na diplôme bana tokoma kilo ozobona ka polo ba félicitation net obongisi muninga wana donc félicitation na wana esali ke muninga akoma soki na ne bakate
Donc, ce que c'est pas na bolama muninga, ozomo aloko le commissaire millionnaire, au monde le commissaire danger. C'est pas ça. C'est pas ça, bande konanga. To fungola mitema. Kito kwa muntu ezaka te motema muntu ndenge to bongisa ka make-up awa. To bongisa mitema na biso a care awa. To bongisa ata toza na mabe na biso. Mais to sala ka effort, balance ya mabe na malamu. Malamu elekaka mabe ne bele bashu. To éviter peke o vandi muntu ayelo ka kombwa muntu. To boya ba kombwa batu. Ko vande la ba kombwa batu ezo bloquer biso ba vie. O bando vandela ki kombwa mutu, bando vandela ki kombwa lina, bando vandela bako vandela bakombwa batu mema batu nulle part. Bando vandela ki kombwa Karim Biasaka memo nulle part. O vandeli kombwa Nelka Balondo memo nulle part. O vandeli kombwa Jean Mouzenga le disciplinaire de la SAP memo nulle part. Yaya, to dose bakombwa batu. To dose bakombo ya batu bandeko na nga. Kovandela ka chweke ki songi ezo freine biso ba vie. Linga mutu na ba age ba mama. Esi to komi mama. Marge na poto. Biso nyoso tozalaka bana mike mikolo bazalaka te c'est pas grave. Mais na ba age to komi to boti ya mutu soki deje sa boti a komi mama. Mutu a boti a komi mama komi responsable. Responsabilité banana na ajini. Déjà mutu soko bimisi mwana na mokili. Mwana na so bengo mama. Donc elle la kisi signe responsabilité komi responsable. Ozana mutu ozo bokola o azo bengo mama. Siko yo mama mukolo, mutu oza responsable. Ovandi to na besoin que ndeto boti bana. To ana posa batu ba oyela biso implice lobby. Batu ba so yela biso ba idée, ba idéologie. Batu ba ya ko motiver biso na ba vie. Batu ba yela biso ba songi e kangaraje. Ko vandela ba komba batu frenaka vie frenaka makambo. Yaya. Nata yo le ki se ba vrai chéri. Nata yo le ki so betela nga komba lusienga. Yela nga lisola la. Yelanga ne baluka mbongo. Yelanga li solo ni photo sala. Ba age epusana. Makaso tozana ngo lelo ba shunanga. Yango te tozana ngo après 30 ans. Yango te tozana ngo après 10 ans. Na nenga ba jezo kende. Na nenga visibilité à monde. Soki botali bien Ukraine. Guerre à Ukraine. Ba Ukrainien ba ye ebele na kati ya Hollande. Ba pesi ba mindele wana mikanda. Musale comme koma passe pour na biso ba noir et comme na tamo be mindele ba olinga ba sauver ba ndeko na bango mindele ba pesa bango ba ndaku ana poto bisika biso ba noir toza et comme akali kamuke ba botoli o noir mukanda ba refoulé yo siko na mboka na biso ba Congo na ba mboka na biso ba Brazza na ba mboka na biso ba Angola soki na Angola Brazza Congo to tongi ba ndaku te lobi mundela refoulé yo olala wapi. Nanda kwa famille oh mire tengama esala lokwa lisoko manuela ndenge zongi ozonga wapi nanda kwa famille na banda kwa ngoto tika kala na famille o mona ndeko moko abota 10 bana ana bana 5 bana 6 bo vanga ndenge na lupango wa famille to boule a jezo kende tant tozozwa mbongo ezaka ke lamba te délire lambesi la kala. So moni master oyelo délire ya forme bengana pembe na bashunanga muto oyelo ka masolo elamba muto oyelo masolo kotonga muto oyelo masolo saki sapatu chosi kabelo bashunanga luka muto peso sagesse master nanga so so liaka o ekoki na mungongo na ye soko komi na moma oyo lingo banda kotonga olingo boma mbongo na po otonga ndaku no na Congo masananga il faut boma délire lamba il faut boma délire asaki il faut boma délire ya ba kosomba kabakabelo se concentrer na projet na yo soko tambola na kar masananga teka mutuka parce que osala ka copter ozo vivre na mbongo wa salaire ozo vivre na mbongo wa social ozo vivre na mbongo mwa mke ba pesa ko ya bana masananga ndenge zabwe teka car na yo mbongo teka car osangisi bana ko sale la train bana ko sale la bis c'est pas grave bana 2 ans o bosser mbongo o bosser na boulozo bomba mbongo soko lembi bakabelo na kala bana okata ba coiffe okati ba coiffe ozo kanga ba mesha ba expression x expression nango 10 euros bana ko sale économie
boma dépense inutile. Bois qui ça va dépense inutilement sananga. Mouto a remarqué mais au moins na ba projet na onde ngotonga parler na ba king et que ne rapide. Mouto pas yeba nettement sananga makaska na beauté make-up. Mais yo mo yebi ke na mi pesi pona makambu etali ba projet na nga bana okanga ba mesh wana ba rasta trop. Po ba rasta ezara ngo sans trace. Boma délire lata ba bilamba na ope bilamba sombeza ya yo. Ato la chango 10 000 fois eze lamba na yo. Tola tarabi lamba te pona batu bashuna nga. Soko somba ke lamba na yo. Osengi ke o bandele lamba no 2 fois. Bandela. Ata 10 fois eza ya yo. Mais yo yebi ke nazana objectif moko. Nazo tonga ndaku na Congo. Donc ezo senga dépense te. Donc nazo se concentrer na ndaku na nga na otonga na Congo na projet. Na makam non sala. C'est très important bashuna nga. Mais que to zalaka na batu boye la biso ki songi oyoki mutu moko boye na kati ya communauté na biso oza na problème na mutu te parce que Manuela abebana na linda comme Manuela abebana na linda na lingaka linda te na ye na ngaka ko diaboliser linda pa na yo comme biso na kati ya communauté mayele balongola biso mayele na biso ba congolais ba kundango na cimetière na Mobutu na Maroc. Yo anaka oyebi no ozano pe na problème na linda te. Oyini linda la nouvelle riche parce que nga Manuela kitoko naza na don songi naza na don ko inisa batu na manipula ka batu na manipule oyina linda bokomi 1 2 3 4 5 boyini linda okotino masumu pour rien. Ozana problème na linda te mais ba manipule o kana facile oyini no pe linda okoma no pe ko sala marketing. Ah linda wana mwana be ya yo solisaka ye yo pe ba yo ba memeli o sangwa linda o wana problème na linda te yo pe komi ko sala marketing so ko kuta na 5 6 personnes o diaboliser kombo linda o komi ko sala ba campagne na mabe na kombo muninga o pas même bosolola bolia bomela pona nini po camarade meilleur ami na yo moko boye ayaki ko diaboliser yo po yo koti na mouvement baninga tokeba. Toana posa bato bawe kolakisa biso bolingo. Toza la bato tozo sangisa. Toza la bato tozo luka kimia. Bashunanga. Toza la bato esika batu bazane compréhension. Esika batu bazangi kimia. Ezala na kati ya mabala. O mobali place yo bala na belle famille na yo. Mobali na ya solo la kate na famille na ye. Yo zawana pona ko sangisa batu. Mais yo zawana te pona ko kabola batu ko panza batu bashu. Mais zala muto azopesa bolingo. Zala muto azopesa kimia. Place yo ye. Soki batu bazangi kimia. Yo mema kimia. Bashu nanga. To luka to sala makambo malamu. To fungola je. Fungola je. Fungola je, to soigner mitema na bisoko, to bomisa mo abizaleli, to bomisa ba comportement mike ya mabe to tondi nango, yango ezo bloquer biso ba bénédiction, yango ezo bloquer biso ba mapamboli ba shunanga. Omona mutu kitoko bo osalaka, mbongo zo sala yeke ne pas ité, parce que nzamba otala motema na yo, soka tiki yo renier na mbongo na yo bat ba vivre te. Bat ba vivre te. Soko zana bozui bashunanga kolingate lipamboli na e comme un dérangement pour tout le monde. Yo soko zana mbongo amuta tapage. Comme na linga Manuela te, na linga mwesta te, mwesta fute la wapi. Ena batu mususu ko azalaka na bozui. Mena nenga bambana na vie na yeye moko ayebaka te. Orgueil eze loko mabe. Lipamboli ne ko comme un dérangement te pona ba ninga bashu. Yo zana mbongo. Soko beba na baninga. Oke ko luka ba kolonda ku place baninga ba futelaka. Olobi ba fiwa na futela combien opa na bino linda na futela combien. Opa lupango linda futela nda ku pano $200. Ngana opeso $300. Bimisa linda na palais. Yo soko se sika. Muninga zi problème na yo. Oko lesa ba soda mbongo. Po ozangisa baninga kimia. No bashu. Lipamboli na yo. Eza libaku pona baninga te. Lipamboli na yo ezala libaku occasion de shit pona baninga te soki nzamba pamboli yo c'est bien eza bien pona yo lo fundu ememaka mutu nulle part mapeka likolo esala ke nzamba buka ka bato mapeka nzambe bible ezoloba mikitisa
nga nzambe na kotombola yo nga nkolo na yo na kotombola nga na koeleve yo nzambe azalaka na bato azalaka na posa bato bamikitisaka po ye lobi atombolo bashuna nga poposa na keloko te nga na pesa kaka témoignage ya nga Manuela nga bato ba Emilia nga batu bayela nga bitumba na ndaku na lobi nga Manuela na fungola porte te na boya ko fungola porte na bima ba sekanga ki jingi la bouffon na zwa kombo ya la bouffon nga Manuela ok ba bengo Samson mais na bi tenkolo na kimi problème Samson akimi problème na binzambe na obundate na boy na nga bitumba nkolo bazo filmer motema ezotinda bima motema mususu na binkolo na posa obundate nzambe na boy na bunda na nzimi humiliation na zala humilier la bouffon akimi kijingi mais mukolo la bouffon comment neleleki la bouffon akende France balandi la bouffon akende Belgique balandi la bouffon akende balandi mais mukolo la bouffon et comme trop c'est trop porte c'est fungwa maka il y a des limites na vie Muninga nzimi humiliation. Muninga lati titre à la bouffonne. Muninga kimi problème. Mais au moins ka ezana batubal. Olingi kake. Au moins ke yo. Mais tant nzamba talaka. Na ba situation tonya batalaka. Abi na komi na suka. Soki Yesu kuta koma ka na suka. Yesu akoma na suka bi papa na okokate. Papa n'a pas kata sengi oseku papa. Ngama na binzambe cette fois-ci. Nkolo na lembi. Na fungo la porte na kata suki. Maintenant on a fungo la porte na nga ndaku. Na bima na linzaka te. Na bima na trace yelo côté. Parce que nzamba zalaka contre humiliation. Nzamba zalaka contre injustice. Nzamba protégeaka ba oyaye. Nzamba ko protéger na situation c'est ko melo nzamba protéger yo nga Manuela na sali bitumba mena bimi na linzaka te pola la kiso munene ya nzambe ke nzamba za capable ke yo mutozo mona ko za danger yo mutozo mona za yanke force ya mutevandi na mabele force ya mutevandi na raison makasi ya mutevanda kana raison okoza la maître ya judo ngana jidoka numéro soki ceinture nini ceinture noire soki ceinture orange mais soki ozana faute soko ozolala na mwasi ya mutu wana tazaki jingi mutu wana za taza lemba bashuna nga mais soko ozobima na mwasi na ye mabele ebendaka mutu mabele force ya mabele oto telemaka ebendaka mutu parce que mutu force ya mutu ekendaka pa mutu aza na raison makasi ya mutu c'est raison. On comprend que maître Ajido ba bete pa ki jingi parce que maître Ajido azaki na foti maître azobimana mwasi ya mutu siko mukolo mwasi tellement za mwasi na ye ayebi ke azana raison siko raison ane koma ka force ya mutu yango na ville ko zalaka ozalaka force na o ezalande raison na yo ekoma ka force. Force à moutevanda na raison. Soko yebi ke na raison. Likambo yo. Naza na raison. Trop c'est trop. Place force à moutevanda kabashunanga. Totika ko sala ba binene. Totika ko sala ba danger. Totika ko seka batu. Tomona batu ebele bazalaka na bambongo bazala na bozui. Batu ebele bazala na mbongo baseka ba ninga bazanga. Mais lelo ba bola oto yebaka na Congo. Lelo ba bola wana na poto ba réussir. Bino bana ba ya. Plupart bana ba ya ba koma ba noaler. Plupart bana ba ya ba koma ba zulu. Plupart bana ba ya ba koma ba braka kabatu. Mais bana ba pauvre to yebaka na Congo. Lelo bana ba pauvre ba réussir na poto. Parce que mokili eza nzambe, mokili etournaka. Lelo ya yo lobi yanga. Lelo ya yo lobi yanga. Mokili eza ya nzambe. Mutu moko ta ko vandaka seko na richesse. Soki nzambe te. Tomona kutu ba star minene ba Michael Jackson ba komi ko taxer bango o problème bo o likambu boy do balingi ba kango ndako bakanga kindaku bakanga libo donc okoyi ko huta millionnaire milliardaire aussi na minute pe na seconde parce que mon kilo eza nzambe mutu azana droit ko zala mapekeza ka ye mon kolo yeme tokie banami na minene
tokeba na kofinaka baninga tant yozo lingo fina muninga nzambe pa zo tombola ye nzambe zo tombola muninga amata parce que yona no kitisanga nzambe zo mituna yona no lingo kitisa ye yona no lingo sangisa muninga kimia tokieba na kozangisa batu kimia parce que kimia oyo zo lingo sangisa muninga lobi kimia na yende mutokozanga to mona batebele basalelanga ba pétition Manuela kitoko pétition Manuela il faut azanga bana mais est-ce que boyebi plupart ya batu oyo balinganga Manuela na zanga bana ba desina pétition pona nga est-ce que boyebi parmi ya binemi na nga babundisa kinga moko na bango azangi mwana na yo sekate na sepelaka marke na binemi o babundisa kinga baye na ndaku na nga babundisi nga mais moko ya binemi wana lelo ya mso azangi mwana mena ko yate pona fete ba fetaka malheur ya muninga te ba fetaka mabe ya mutu te parce que 6 mabaluka 9 lobi pe 6 ko koma 9 eloko to souhaitaka batu kema na yo muto souhaitaka baninga mabe po mabe wana yo so souhaiter muninga lobe ko ki ko zongela yo eloko yo lingaki muninga Lobby eloko yo souhaitaki muninga azanga lobby yo mutoko kozanga ho donc wana ezaki message nanga Manuela kitoko na bashu nanga na ngena swana bino merci beaucoup na batunyoso oyo bulandinga donc ezaki moi un peu introduction to solo na bino to partager na bino po ezama kamu ba problème sérieux oyo ezokomela biso na kati ya communauté tozo mona kindoke ko makasi Safi Julia Lucie Yenga poupée la blonde Poupée Barbie la blonde, si yenga force tranquille, patience Mathilde, balobi ya ngamoko Linda la nouvelle riche, Linda kitoko, otetela ke mafumbe, otetela ke mafumbe bambote na yo, Anelka ballon d'or, 3 fois reine, ne 4 fois reine, 4 fois mère, moi ça mobali moko, bambote no, Caro de Monaco, mote kepa di Weston, bambote na yo, maman nanga Anita la kati ya Londres, bambote na yo, Renate d'or, bambote no Jojo et Jojo bambote na yo balobi fille de chance bambote na yo chou de moi vraiment merci beaucoup na batunyos obo soutenir na Manuela kitoko mami na bino obo linganga donc nazana ka Célestine Mayambo sœur nanga mwesta nazana na ba conseil nana la doser c'est la famille donc nazana tozo ya Manuela kitoko de photo ya toka boya na bino ba sujet ya malamu ba bizo ya malamu bwaka ya mabe munoko elumbaka solo mais ezape na maloba kaka neza ya Manuela kitoko munoko efinga mabe mais na kati ya munoko wana pe eza na makambo malamu o Manuela kitoko alobaka zwa ya mabe babi zwa na kati ya conseil ezalaka toujours zwa ya malamu bwaka ya mabe mutu alekaka mutu na ba conseil azate ba conseil na yaka kokabola na bino Lolita Lepika na lobaka teka pona bino so na loba conseil na cheboy conseil wana pe na mipesaka pona nga mutu pona nga moko pe patience Mathilde force tranquille parce que mutu aleki mutu azate mutu ayebi nyonso azate meto yaka nazo kabola na bino expérience ya vie oyo nga expérience ya vie na nga oyo nga na moni na sa moi na yaka kokabola na bino mwa mayele wana to kaboli bashu na nga o pa yebi ezape na mko mususu na kofungola ligne o amoni ke na conseil ko to bolobi Manuela ngape na expérience molika mo ekomelanga to développer elongo na bino so pe ya kokomeza okomi to développer elongo na yaka kolakisa mutu lisapité soki botali ba analyse mingi nga Manuela kitoko na salaka Congo bomoko baleine de la presse ba analyse belenga Manuela kitoko na yaka kosala o etali likambo batu na lobelaka likambo mutu mbala moko. Pourquoi na décidé à ceux qui n'ont pas likambo mutu mbala moko ezalaka par rapport que na ko yiko vendre la vie à mutu te soki actualité eleki ezala ya nani so za mutu internet to za mutu internet te likambo soki eleki na lobelaka mbala moko na zonga ka deux fois te parce que ko lobela likambo mutu soki komi 2 3 4 fois wana koma mutema mabe yango mona ke na ye na lobi une fois na nyati na leki likambo ya Arietana na lobango déjà na yako lobango deuxième tour potam na lobak azara na zemi tam na yako loba deuxième tour ezake bébé abotami to pesi ba félicitations pona nga si je etali Arietana ndesi na lobi yango deux fois na zemi na lelo abu pia esili muto tu na ngate ni o ni a na pesi déjà point de vue na nga na tumbi na leki ba sujet ezebele
tokoki ko solola makambo ezebele ba réalité ezebele makambo ezoleka na sa moyo yo bashunanga to kabola na bino elongo mayele na yaka ka te tanga zo sala ra noter rima de moi na yaka na ba conseil donc to partager na bino ba conseil ba expérience à vie ba mbote na César Bols motema manela kitoko père ba petit yanga ya motema ekenda bongo donc vraiment on azaki nango yango wana Jansi Tumba bambote na Nana Eva bambote na yo esika ozali Manuela ma fille chérie Ericia ma fille Rosaline princesse de moi fiston ya mukie fiston junior balobi Stéphane américaine bambote la bino wana libanga ya bana nanga Céline bambote na o vraiment na tiki bino ba semaine malam to monani soki na ye ezalango ba sujet mususu ka ndenge mami alobaki rando ezate rando eza clôturé et si to clôtira rando soki na ye na ba stati nanga c'est normal na mutu ex rando makila moto amona beti moi stati na ningisi moi libumu otali peso ba fingi esala apeka bien to ya internet ya mafinga so pe amu ba fingo te esala lokwa okomi mamawa lokwa eloko mo ezozanga na nzoto yango moni na betela bino moi stati wana poso yibo pupulinga et la musanga pe mo ba donner la ki donc il y a une compte ambiance ba gros bisous na batinyo so bolinganga donc ba chunanga soki nga na monalité soki na monalité bo bando mona Linda la nouvelle riche Linda kitoko wana mwana Manuela kitoko soda makasi donc soki na azala te bo soutenir ya biso ye wana donc ngami nazabwe na ok personne ke vacances Linda pa bando la page makamusu soki Linda atie eloko na page c'est que nga Manuela kitoko naza d'accord nango donc ba chinois o bobeta ki libaku pona Linda bolongo la Linda Jessica bébé nanga Jessica princesse sabato ya maman Linda Jessica princesse ya maman Linda vraie chérie ma fille chérie na lelo mingi donc so bomoni Linda na kati ba life to ache stati c'est que nga Manuela kitoko naza sima nango donc aosa lelo moko te ke nga Manuela kitoko na yebite donc naza toujours sima na eti muta pesi muta gérer page c'est que apesi mutu wana confiance donc c'est ça on azaki nango yango wana merci ya komona bino ba chou na nga to mona na kala ba gros bisous na lela bino Karina Biasaka vraie chérie Caro de Monaco motema kepa di Weston